continuer toujours émission na biso ya solo te yamba ki papa église de réveil ba tebele ba ko ba contact na to ko pesa bino ba numéro à téléphone kasi na émission na biso to ali pe na invité na biso azali ko ya solo avant to ki na présent na biso akoreki to zali na maman na biso moko boye bien mingi na kata ba télévision kasi posa na biso ko zala lelo to meka ko yoka ye aye ko sala ni émission na biso parce que to na bien invité belé l'air ezali moke boko limisa biso to ko solane ma moke ya solo to betela na maboko ya solo maman na biso aye vanda na yo maman ya solo vanda ya solo bato bazali ko landa biso so amoni elongi na ye surtout ngai na talaka mingi zolo na ye soki mutatali yango na kata télévision ko yebake mamoto ya mi azali nani ngana sepeli mingi parce que mbala liboso na mona ye ayi na plateau na biso alobaki papa César na ko ya na émission ya bazoba ngai na sepelaki parce que na yebi ke bango bateyaka mingi mais ngana ko pesa ye mbote ye moko ko pesa kombo d'ailleurs ko pesa kombo te parce que mingi boyebi ma ko pesa kaka kombo na yebi te mama se présenter na ba téléspectateurs na biso ozali nani. Merci mingi kombo nanga ezali Mama Pauline Pembele Tandu. Mama Pauline Pembele Tandu. Kombo babenga kaona théâtre zali Pembele. Bon Pembele wana babenga nga na théâtre ezali kombo ya théâtre te ezali kombo nanga moko ya kobotama. Na boya ki kosalela ba sobriquet na lingaki na tia caché na kombo nanga moko ya kobotama. Yango wana babenga ko Mama Pembele. Yango wana. Nga na za surpris aujourd'hui na mona ona kata tenir vert blanc. Ozala ki mbangi c'est bien olatika ka pose pel sabat. Eh! Papa, bandela maloba na yo. Na yebite ozala kimbangi c'est bien, olatika ka pose pel sabat. Papa, yango esengo nini kosala ngai? Natika ndako na ngai, natika molato nango bato bakomonela kanga na yango, nazwa kaka vert blanc na yapona ko ya kosepelisa bato. Nazali mwana ya ndako papa. Kimbangiste. Si. Bobetela na maboko ya solo azali kimbangiste. Bato bato landa biso balingi bayeba oyeko sa ni message non nino memeli bango. Pona bato bayeko bazali kolanda biso na libanda ya yambo na pesi bango na mbote na bango. Soki bamoni elongi na ngai awa esika oyo ezali pamba te na ye pona kosala sensibilisation ya mama Mwilu Marie Kiawanga. Po tango oyo tokomi ezali tango ya jibile na ye tokoki kozela mokolo yango ekoka te yango na biso tomoni ete tokoki komibandela na biso avant kosala mbela na baye oyo baza na mosika na bato bana mosika bakoka koyeba yango libela po ete baza na pongi te za te ko alalaki asutuki na yebaki yango te to bandi yango mbule oyo eza koya kuna. Oh papa. Yo kozala. Na ebite loba kaka ye moko nkolo molimo loba alleluia amen. Kasi soki alobi yango te lotomo na kokoma. Pona mama Mwilu. Bongo pona nani lisusu. Na ebite bato bazolanda biso mama Mwilu asalani na Lingomba. Oui. Mama Mwilu azali mama moko oyo azali ete tokoki kotia tembe na misala na yete oyo ye asalaki kati ya Lingomba oyo. Soki totali malamu lelo oyo po Lingomba oyo ekoma ndenge ezali awa lelo. Mais grâce ya mama Mwilu. Po mama Mwilu, papa Simoki Mbangu na masolo na nkolo Yesu. Mama Mwilu azalaki kolanda. Atuni papa, tango nyoso na koyoka yo lisolo na mutu. Kasi na yebi mutu angote boko solo laka nini? Ya lobite toko sola kana nkolo Yesu aza kolinga koya kopesa ngai musala. Mama Mwilu monaki yango esengo alobi papa koboya te ndima eza musala kitoko ngana kopesa yo maboko na musala wana. Apesa kiye maboko effectivement musala etamboli papa Simoki Mbiko. Ozala na protestant, ozala na salitiste, ozala musulman, ozala na groupe de réveil, ozala na Lingomba nini esika nyonso yo ozali. Soki obengami mama, oyo pe otelemi na mwa mokumba moko boye, oza kokonza na Lingomba yo ozali wana, grâce ya mama Mwilu. Po mama Mwilu yende moto asalaki, po ete mama azala pe na oya ye valeur na miso ya bato. Mais na ebite ba mama ebele pe bazali pe ba mama bazali kolanda pe mama Mwilu mais bazali ezali la mama Mwilu tenga na mona bango ebele okopesa bango conseil ni kasi pona wane kosala nga pasi pe mawa komona na kombo obengami photocopie ya mama Mwilu nezaleli ozali yete
ezali pasi mingi wana ozali moto akokufa esengeli na yo tango balobi photocopie ya mama mwilu esengeli na yo kozala penza photocopie ya solo solo pamba te mama mwilu papa Simoki Mbangu akangami ezalaki na empasi balobi ete mama okoki kobima na libanda ya mboka oyo biso toti yo te okende soki esika nini te mama mwilu atosaki alemikuwa makayabu ye na bana alemikila mpuku nyonso wana pona nani pona ngai mama mwilu andimaki yango po ayebaki nini oyo ye aza nango kati na ye pe komona na baye oyo ya bamboka misika bangola bawapi bazalaki koya po ya kotala mama mwilu na ntina likambo wana mama mwilu azalaki koyamba bango po bazali koya na bokutu na boyete bamusu bazoya kokosa na lokola bazoya kosomba biloko na mboka nkamba mama mwilu azalaki kokotisa bango na ndaku akoyamba bango nesengo na libondeli sima ya libondeli nzungu ya mama mwilu ezalaki na bokauki te nzungu ya mama mwilu ezangaki biloko te mama mwilu akopesa bango biloko akolia akopesa bango ya komela sima na yango ayambi bango na masolo tango bakosilisa masolo na bango atie pe libondeli mpona kopesa bango nzela mokuse ya bozongi na bamboka na bango mama mwilu atikalaki kolela pasi ata moke te na baye wana po aye andimaki pasi na ye alobi akokoma nango tina suka ayebaki tina ya likambo na ye yango wana lingombe etelemile yango wana lelo toza komona ke sensibilisation na yo ezali mpona jubile ya mama mwilu ya avril tozali koloba na ane ozali kolanda bamama nyonso bazali kolanda ete bakoka kobongwana po ete na ane oyo tozali kolanda jubile mama mwilu akokisa 50 ans yango wana yo ekobela pa ya bamama kasi avant oyo continue po continue koreki akopesa biso nzembo mosusu po lelo ezali spécial koreki kasi nga nayi na motuna moko avant koreki ayemba yo lelo ozali kobelela mama mwilu na poto na mindele kuna bazali kobelela Santo Maria nayebi te Santo Maria mama mwilu nayebi te biso bamwindo mama mwilu bamindele Santo Maria tokomi na confusion tika na seka esalingi esengo makasi bandeko na nga na nsima esengo nga nazomona to oyo na miniti oyo nga nazoyoka bino mpe bozoyoka yango betele maboko ya solo betele maboko mama jibile jibile oye jibile mama mwilu kiawanga oye ya solo merci ya solo osepeli na yebite tanga na tuni Santo Maria na le bisu na mama mwilu utuna na ngeza ka place pona nini osepeli soki na sepeli pona moni ete soki balobi Santo Maria mama Marie mwilu kia wanga nzitani bokese nini eza na kati wana bo Sainte Vierge Marie oyo bamonaki na Fatima na Sainte Marie Vierge oyo bamonaki na Lourdes na France bamonaki mundele te bamonaki mposo moyindo bongo lelo